Bozuli bakou ya kolanda sango na biso lokota ya Lingala ya mokolo malelo ezali na ngali bakuli nzenga kozala liboso na bino pona kopesa bino basango ya mokolo malelo tika tofungula yango na ngambo ya mama Judith Tsumina Tuluka pona koyebisa na bino ete mama Judith Tsumina Tuluka azali mama oyo kumu ekolo Félix Antoine Tshisekedi asili kopona pona kokamba mbula matari ya ekolo Congo Démocratique tolanda ye na elobeli ya Florimbenga. Est nommé Premier ministre, chef du gouvernement, Madame Judith Tsuminwa Tuluka. République démocratique du Congo est celui qui a mokambi wa sika oya kokamba mbula matari yekolo mama Judith Tsuminwa Tuluka sima ya kosakola nkombo na mokiteni ya Jean-Michel Samalukonde na po ya kokamba mbula matari yekolo mokambi wa sika azanga ki malobate yokandengi ya lobaki. Je voudrais remercier Son Excellence Monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Olibakuliango, Mokitania Jean-Michel Samalukonde, Mama Judith Tuluka, attend que Botondi Tata Mokontwe Kolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Attendin Kolon Zambe, Moko Kishabila Kabinso, Nandinga Sali Telololoye, Ako Kabongo Kozangbende Ako Kambambula Materie Kolo Congo. Libosu Abapandi Sango, Mokitania Jean-Michel Samalukonde na Prémature, Alekakina Kotali Sapole Lete, Mokumba Moye Bapesiye na Yango, Ezere Mokumba Monene Mpenza. Natina Ena, akosala mansompo ya kubunde tumba ya kotombola kita ya ekolo Congo na tina ya kopesa esengo na bana banse ya République démocratique du Congo tebale kabongo na kosepela na kita mpe bomengo ba ekolo ya bango se olibakuli yango mama Judith Tsuminwa akanisaki bandeko bebazali komona mpasi omonyere mwa ekolo ba mama ba tata bilenge basi pe babali bazali konyoka malikolo ya bitumba bya badongolo miso balingi te te bana ya Congo babika na kimya bosenga boye bozali te kimya ya solo mpenza eleka kokoto kati na ekolo pe elongo na tata mokonzi wa ekolo akosala manso te bana ya Congo démocratique basi pela tika tokundolo la binote ute ekolo Congo démocratique ezwa bonsomi omokolo matuku misato sanze ya motoba mobu ya nkoto moko kama libona tuku motoba ezali bongo mbala ya yambo te mwasi Asimba Yenda ya kokamba primature ya République démocratique du Congo. Talantina, totombeli na yo, mama Judith Tsuminwa Mokakosoa. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Na ngambo ya mama Bibiane Benedict Bongo yepe lokola tondi botondi tata mokonzi kolo lokola sili kopona mama Judith Tsuminwa Tuluka mokambi ya mbula matari ya kolo Congo démocratique azalaki olobeli ya Florimbenga tolandai. Monsali Nankolo Bibiane Benediction Bongo, consultante en médiation pe experte en genre, attendi Samina Sengo, Nandenge Tata Mokonzo Ekolo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, attendi moi si peu à Kokambambula Matari Ekolo. Yoka Lokole. En tout cas, tout pamboli de Bousson Zambé. Tout pamboli Nzambé Makasi, pour la Koloka du Sambo Napiso, Babama, pour Senga Nzambé, et tout soit, pe moi si. Na poste wana ya premier ministre Benzambe a exaucé et puis est tombé na moment ya malamu ya pasika est tombé na moment kitoko ya pasika oyo basi batendeki na lilita ya nkolo Yesu masi atangu mbali Yesu masi ko kima bako banga mwasi na telemaki pe na moment wana kaka mokonzi ya mboka aye kotombolela biso mama Judith Tuluka soani poste ya premier ministre pe merci mingi to pe merci pour la promesse na ye ape sa ki biso ba mama en tant que leader ya masculinité positive a respecté yango a saleli yango to pe si merci mingi. Et pas Yami Bali, révérende Bibiane Benediction Bongo, a sengi na bango te bati amite mama bete pour les aller concurrence te yoka lokole. Mais les sous donc c'est à la mi-bal nyonso donc bango butu moi va papa esa concurrence c'était esa concurrence c'était zamba kila ki mobali mwasi ce qui moko alembi mosoye ko sunga moninga omoni botia motema mabe ete bo va to kotala ce qui makokoka c'était yali kamba kotala te yali kambu ya mboka yali kamba mabele lokola za pina ba compétences Ozomona,
parce que même la université nga na mulaki si na tangi samba ite lo likulo to mona ka te université moko esali auditoire ya bana mibali auditoire ya bana basi na basi na mibali bazala ke sika moko osomona donc biso stopé ça e maboko to pesa maboko esali kambu ya mabele ya kambu ya RDC ya kambu ya mwasi te ya kambu ya mobali te azawa na na ndenge ya kibo mwasi te ya ku mwasi te et ali ma compétence les motos et ko sala ko somona en dehors de ça mama azana eloko mo kana ba instinct o nzamba pe sa ye eza iné motema bolingo mawa ko somona bino kona pe ezo concourir n'est-ce pas kona ko relever ba défi ça énorme Zokande et pa ya mokitania Jean-Michel Samalou Konde bénédiction Bibiane Bongo alobaki été Maman, félicitations d'abord. Zambé a accompagné you. Sagesse, intelligence. Beaucoup d'aïnda pierre à sagesse. Surtout la basse, avec la femme sage, bâti sa maison, sa nation. Tous en a condima. Et tes sagesse en Zambé. Et Zanayo pour n'a pas bâtir nation abisso RDC. Yeba et l'okomoko. Un leader est pédagogue. Le leader n'est pas démagogue. C'est quand Zambé a pas. Lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Totikala kaka na sango eye pona ko efisa na bino ete na lisitwa ye kolo Kongo Demokratik na nisali mate kumuna ete mwasi azwa ebonga ya kukamba mbula matari ye kolo Kongo Demokratik talatina bapandi sanga shuna televize lokole ya Kongo basili komanyola na tina likambuli yango tulanda yango na jitelsi. Soki molongo epesa makoki mwasi kosala misala lokola mibali ezali penza na tina makasi tala lelo yo tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi ayebaki na kotala pe kotanga la pole oyo mwana mboka Augustin Kabuya atalisaki mpona kopona mokambi ya mbula matari kasi la pore yango ezalaki malamu liboso ya tata mokonzi wa ekolo pe ba resita yango yo mama Jiditsu Mimwa Tuluka yende apona makilokola mokambi ya mbula matari ekolo Kongo Demokratike kasi soki liseseli oko eloba ete mwasi atungaka mboka te lelo oyo mama Jiditsu Mimwa Tuluka akomi mokambi ya mbula matari tokotala lolenge nini akotonga mboka tozonga mwasi ma tokomona na eleko ya Marechal Mobutu mama Nzuzu wa Mbombo yepe azalaka moyangeli enguma mokonji Kinshasa ya yambo posenge koyeba ete banda lisitwa ye kolo Kongo Demokratike e banda mbala ya yambo mwasi akuma mokambi ya mbula matari ye kolo Kongo Demokratike longonya na yo mama Jiditsu Mimwa Tuluka tobandi ete mosala oyo bapesi yo okosala yango lokola mama pote mama soki azali na ndaku esengwe zala katango iso kasi defi oyo bapesi yo ezali makasi liboso na yo defi ya liboso ezali bitumba eyezali kondongwa ma omonele mwa ekolo Kongo Demokratike pe likambo etali social ya bana ekolo Kongo Demokratike likambo ya transport pe bongo na bongo mayemanso awe ezali penza liboso na yo mama Jiditsu Mimwa Tuluka yo lokola mama oyebi lolenge nini okopesa esengo ya bana ekolo Kongo Demokratike tobandi ete kolo Nzambe apesa yo bwanya pe intelligence oyo wasalumu asengaka kolo Nzambe pona kokamba ekolo monene oyo ezali République Démocratique du Congo pe bato banso oyo bazali na kati na yango eloko mosusu tokosenga ete mama esengeli okanga matoyi na yo pe miso na yo sala oyo Nzambe azali kotinda yo osala pona ekolo Congo Démocratique lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Nasango mosusu bosengeli koyeba ete journal télévisé lokole ya Congo tomeki kolobela na tina ya mama Jiditsu Mimwa Tuluka soki azali moto ya lolenge nini tolanda masona JTLC. Uta
mokolo mwalobi moleki ekolo Congo démocratique esilaki kozwa mokambi wa sika wa mbula materi ekolo oyapona maki na tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mama Judith Suminwa Tuluka ye azali nani molonga ni ya Roger Tuluka pe mama wa bana babale Judith Suminwa autaki kozala ministre ya plan na gouvernement ya Jean-Michel Samalou Kondé mwasi ya bwanya pe mayele mokitani ya Jean-Michel Samalou Kondé azali na master ya sciences du travail administration pe gestion ya personnel azali licencié à sciences économiques appliquées na oyetali gestion financière oyonso na école Belgique abandaki mosala moye na mambi matali secteur bancaire ya mbote ya kende na ngambo ya PNUD omobu ya kotomi ba na zomi na mibale azali conseiller na ministère ya budget oyekambe maki na mona mboka Daniel Mukoko Samba nasima tango mona mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asimba kingbende ya kokamba ekolo mama Judith akokende na ngambo ya président de la République wa pepa ya zraki coordonnatrice adjointe ya conseil présidentiel de veille stratégique omobu mwakoto mibaye na tukumbe na misato akokote na mbula materi ekolo lokola ministre d'état omambi matali mwango tompe plan na moya lelo Judith Suminwa Tuluka azali mwasi wa yambo oya fandi na ngbende ya kokamba mbula materi ekolo uta République démocratique du Congo zali panda omobu mwakoto mwako kama libwa na tuku motoba azali pe moto wa yambo etuka ya Congo central oyo ba pesie mokumba ya kokamba mbula materi ya ekolo na nyonso tokoli kate mama Judith Suminwa akokokisa lotomo la ye na malamu mpenza lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana Masolo ya batoma elongo na mokambi ya bapulusu yenguma mokonji Kinshasa ezalaki mpenza na tina nini tolanda Lyoko limpinga le bakirimi beko yengumba mokonzi Kinshasa na bokambe miantoma Levi Mbuta mopona miyabana ya Kimbanseke bazraki na masolo mokolomwa lelo elongo na commissaire provincial ya bapulusi ya kolo Congo démocratique obokuta ni bona babeta kilo kole makasi mpenza mpo ya likambetari kozanga kobatre ya mamala motope insekurite denge zere kongala nengumba mokonzi Kinshasa epa yesusu baleka kina kolobila likambetari kobanda mosala tope operation panter noir mpona kobundisa bakuluna penansuka batalaki makambo mosusu ya potopoto mayemazalaki kosalema nangambo ya boko bakpulusi ya ekolo Congo démocratique na boye toyoka boko na bangolo lenge babeta kilo kole oyelobi Elu ya ville ya Kinshasa, bayaki awa na inspection provinciale pour na kokutana na commissaire na biso le général Blaise. Toyaki kosololana ye pour na problème ya insécurité na ville ya Kinshasa. Toyebi ke population ya Kinshasa toza na kimiate, surtout mingi pour na problème o tozo benga banditisme urbain ou bien le phénomène kuluna batu baza na kimiate. Na butu pe na moi batu baza na esengote na kati ya mboka. Yango to yiko solola na general po ke a rassure biso. Ba député provincial que police na biso ekosala musala kitoko sur le terrain. Et général na équipe na ye mobimba provincial ya ville ya Kinshasa. Ba rassure biso ke a une opération eza mise à point. Kalate ba gozala na terrain. Po na koye ba ko traquer ba kulu na wana nyonso. Pour que population kinoise to yiko vivre na kimia. Tozali ko rassure. Population o e vota kibiso o ba pesa kibiso manda dans toutes les communes o bozali je crois bozomona na simananga délégation ezali par commune ba député provincial ba ye awa ba lali pongite botinda kibiso tozala ba porte-parole na bino ba lobeli na bino eza musala o tosali kopusa na pembe na général ayambi biso bien na équipe na enyoso pe tomoni ke baza vraiment organisé bazo préparer opération à munene pour que ba kitana terrain makambo ya kuluna esila papa maman benda mwana na yo matoi po police ba kosala musala na bango de façon que kimia ekota na mboka na biso to féliciter mingi général parce que tomoni c'est la sécurité to koloba awa makambo ba ebisi biso te mais en tout cas baza tellement bien organisé je crois kala mingi te bana o bazo zangisa biso kimia na cité to komona bango lisu na cité te tosololi makasi pona maimatali bakuluna to présenter bango nombre ya bakuluna oyo basi bakangami po ete police ekangaka maboko te tosololi pe makambo ya dérapage ya ba certains policiers
pe to sengi bango ke formation to recrutement mususu sengele salema ya ba policier oyo ba ko accompagner oyo manda oyo ya bango po ba monani ke bazana souci makasi population ezala na kimia po na population ezala na kimia bizo tozana besoin o to pesi bango yango muni balobi wana bake nango bakosola nango esika bakosangana lisusu. Lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Tuko ba na songo na bisamu kulumalelo na kuloba ete Auguste Matata Puno ese Auguste Kabuya esenge kolakisa bilembo ya makambo maye alobaki pona mwana mboka Joseph Kabila maloba maye mabimaki omonoko ya Jean Calvin Mbweso mokambi wa Ajeko tola na ene lobeli ya Florin Benga. Mokambi ya lingomba ya politique Bengami Avenir du Grand Congo Ajeko na bokusi mwana mboka Jean Calvin Mbweso ilongo na bana mboka banso basengi na Augustin Kabuya te aya kopesa ba preuve ya makambo maya lobi pona Joseph Kabila Kabange yambote bavoka na yeba telema yoka lokole peuple congolais na bureau politique ya Avenir du Grand Congo Ajeko sigle bazala posa ba yeba soki ozali na ba preuve la baptisation au bout du sala, liboso ya population ébélé, liboso ya ba membre là ya parti au lobby yango officiellement. Peuple congolais a dit ayeba, oya kola kisaye ba preuve. Avant ba avocat et Kabila ba téléma, toza na posa ya komona ba preuve ya baptisation oyo au lobby. Peuple congolais a dit que vous allez manipulateur. Vous allez pour salir la répétition. Mais cette fois-ci, je crois qu'on va tirer les choses au clair devant le monde entier. Nous attendons les preuves. Il y a Oyolobaki avant l'avocat et Kabila Matéli. Zokande nandenge Toma Eliezer Tambo ya senga kite leta lungula mikanda miso mi bapesa na lingomba ya politique ya PPRD Jean Calvin Mbweso apakisa kipona koloba ete Roger Lumbala proche ya papa Etienne Tshisekedi pe asona moto ya liboso oya kenda ki ko rejoindre M23 est-ce que tangu ya kenda ki kula akaraki depesse. Ma botte qui a arrêté à IDPS. Ma suspecta qui papa Etienne Tshisekedi, père à son âme. Ma respecta qui est suspecta qui est. Kabila suspecta qui est. Roger Lumbala, Oyazali, père, il y a Eliezer Tamboué. Père politique, il a eu. Papa Eliezer Tamboué. Oh, Eliezer Tamboué, il a eu aussi malette. Sauf que Eliezer Tamboué. La vie politique à cause de Roger Lumbala. Oh, il a eu l'autre, il a eu la M23. PPRD, Eliezer Tamboué. Yo, ba tsak to surveillance. Ba surveillance ki yo, o sa ki la liberté te. Président de la République alo ba ki yera M23 ba sa ki lo kote. Ba so le lo kote, bouta ben se M23, les alli ministre intérieur. Est-ce que si bo ben ici ministre intérieur a expliqué peuple congolais pourquoi garda M23 la ki sa sa pendant beaucoup de jours la budget à l'État? Est-ce que vous expliquez ango? Pour la ni ni ba wewa, tango ba ki ko menacer ambassade à Rwanda la Gombe. Banda wana bo peki sa bango bako ta gombete pourquoi li sumba sa les années parce que kaka bakene ko menasa ambassade na Rwanda alors pourquoi boza ko ko sabiso banda ni ba autorisa bakene ba autorisa Rwanda a fongo la raffinerie pendant que peuple congolais a boza ka misala ko sala ba militaire de pesse boza ka misala ko sala bo ke lo fongo la raffinerie na Rwanda les a Kabila soyons sérieux chacun de nous ou chacun de vous doit répondre à ses actes devant la justice. Toza causé la preuve, M. Kabuya. Lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Tokende na ngambo ya Abidjan kuna bosengeli koyeba ete bakalaka ya leta baye basalaka mosala kuna bazali na kiti te pe mesa te pona kosala mosala mwa bango tolanda yango na bilili biye. Makambo mosusu esalemaka na République démocratique du Congo okoki kondima te ke ezali mboka ya bato ya bwanya pe bato ya mayele. Tozali awa na Bureau national ya Habitat. Bana mboka baye bozali komono
bazali bakalaka ya leta tongo nyoso batika kamabota bayene sika oyo pona kosala musala kasiri kambu ya kokamwa ya mpasi pe mawezalite na bureau national ya habitat kiti ya kofanda ezrakate mesa ya kubukana moko ya basali ye oyo azali kotia kombo na ye na mokanda ya presence na mabele lokola kaka bilili bizali kolakisa kolandisa manasango ye komeli biso eyebisami ete bandeko basusu bayeba fandi bamemaki kiti kouta na ndako baye na yango na esika ya mosala kokamwa nzoka nde koyoka bakalaka ya habitat koloba bayebisi ete lotomo to mpe ministere na bango ekoyingisaka mosolo ebele mpenza na libenga ya leta kasi bango basali bayebazali kosala te mosolo momonana bisika ya kofanda bazali na yango te esika ya kokoma mpe ezali te ndenge kaka bilili bizali kolakisa mesa ya kobukana ata kiti ya malonga ezalaka te tokokanisa te mbula matali ekolo Congo Democratique ekoleka kotala makambo ya lolenge loye malamu mpenza bakalaka ya leta basengeli kosala mosala na bango mpo esengeli na makoki manso mpo ya koluka ntombwama ya République Démocratique du Congo. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tokende na komina nimete po na koyebisa na bino te mwana mboka Moïse Kabongo elongo na lisanga na ye to sukula mboka bazwaki mosala ya kobimisa bosoto na tela sepe kokombola babalabala ya komini ya limete mingi penza na quartier Kingabwa elekaki bonu bonu tolanda ngo na Serafin Yokai. Likambo ya kopeto la nzinga nzinga etalika kaleta te kasi ezali likambo ya bato banso na boye mokolo malobi loleki mwana mboka Moïse Kabongo elongo na lisanga ya yeto sukola mboka bazwaki mosala ya kobimisa bosoto na baterase mpe ya kokombola balabala na komi na limete mingi mpenza na quartier Kingabwa na are Izam na libaku yango mwana mboka Moïse Kabongo asimbaki yango mpona kotalisa mpasi oyo bazali komona ya kozanga bisaleli to mpe bamateriele na boye tolanda ye moko ndenge abetaki lokole mpona koloba boyi. Biso ezali te sukola mboka mboka ngenga objectif ya biso ezali mpona kobushe bakarnifon nyonso ezali bon uniforme te na difficulté toza nango ya makasi eza makambo ya liboso eza materiel oyo lokola tobimisi biloko boye tozobunda makasi bapusu eya kaka to tosalaka kolongolaka baimondise yango ezoderange biso makasi na bakan ezoderange biso bayimboka basusu baye bazwamaki na esika mei bazangaki maloba te yoka ndeke babakisaki mpona koloba ete bisi na biso ezali sukula mboka ya kwezele vaka bonkadiata na omoni tookobisa bakarnivo onge mboka engeni kala karnivo ma ezobima na balabala eza propre te etaki biso bajenese elingango eza pelepene wana siki biso po tosimbola yango ya lolenge sii bakonza mboka na gouverneur wao ya gouvernement oyoya esutenir biso na bauteyage esunga biso na bakamion oyo ntango tokobimisa salite na kati ya karnivo bakamion yaka ya voiti yango ekenda kobwaka lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Nasango ndeto sukisi basango tobongisa kipo na bino mokolo mwalelo sima kamera pe realizasyon ezalaki Christian Banjolo basanga lelo ebongisa maki na Ibrahim kuspe kambio maki na Flori Mbenga elongo na bango totomeli bino bolande malamu ya manaka Canal Congo Television ngana bino tokutani mokolo.